So nga nalobi minga bajomeli nga. Bajomeli te, ngonga nde eza kobengana biso. Papa, nalingi kobakisa liloba moko na likambo oyo bino bolobi mpo na ntina bapapa balobaki tozala tozali kozonga kaka bana mike. Papa alobaki na biso ete na Bible balobi tosa tata na mama, na banza 5e commandement, tosa tata na mama mpo owumela na mokili. Kasi soki tata atindi yo na nzela mabe to tata aza kopesa eloko ya mabe, kotosa te, kozwa te. Ya wana nde ntina papa azali koloba tozali kotikala kaka bana mike. Mwana soki abotami fe akola, donc tobotami, tokoli, tokomi bandimi, tomoni clair, mais baza kopesa biso héritage eloko ya mabe, tozali kozwa yango. Wana nde ezali kokende de père en fils ntina bankokolo. Donc papa alobi soki ozali tata, tosa tata na mama, ubele na mokili. Kasi soki tata atindi yo na nzela mabe, kotosa te. Voilà likolo ya bosala papa nde yango wana koma Tata, Mwana mpe Mosantu. Merci bapapa pasteur. Bokoki kozonga na bino na esika wana. Ndenge papa Mfumalongo azongisaka biso na 5 mois, soit na 89 yango, tozalaki kozwa makanisi. Totala nanu ntango basengaki bolimbisi na 1985, likambo nini wana ezalaki. Wana ezalaki na ndoto ya papa Mfumalongo. Papa Diangenda alotaka eke azalaki awa na Nkamba na kiti na ye ya bokonzi, na kiti na ye ya bokonzi. Nsima ntango afandi na kiti na bokonzi, aye komona bato oyo bamikolo oyo babundisaki likambo ya tata Simon Kimbangu na oyo babundisi bapapa bango nyonso misato, surtout papa Diangienda, surtout papa Diangienda oyo babundisaki ye. Baye komona ye po ete basenga ye bolimbisi, kasi na bawei kuna bolimbisi ekozalaka te. Kasi bango baye bafukami, alimisa bango. Ndenge kaka papa azokorépéter yango ntango nyonso, kuna na bawei bolimbisi ezalaka te. Kasi bango bayaki na papa Diangenda après inauguration ya temple na 1985 wana. E papa Kisoloke, papa Diangenda, epesaka ye pasi na motema, mpe ndoto wana abombaki yango te. Ndenge abombaki yango te, apesaki yango na lingomba mobimba, apesi yango na lingomba mobimba mpe na biso bajeunes, na biso bajeunes. Donc ayembisaki biso kutu na nzembo. Na kati ya nzembo wana papa Mfumu Alongo ayembisaka biso na 1985 wana, papa Mfumu Longo, papa Diangenda aleli, aleli ensemble na biso. Donc yango makambo yango eza kose répéter lelo na nzoto papa Simon Kimbangu Kiangani. Yango toza kote tokoyoka, eza mwa molai, mais toyoka, eza très nécessaire. Maloba papa Diangenda, maniongo na ye surtout na biso bajeunes lelo, mpe biso nyonso tokoyemba nzembo yango, mpe soki mpe tokolela, mpo mama Clémentine azomona ke ayebi makambo yango, donc azokobouger motu yango. Topesi nzela na papa ya presse batiela biso maloba papa Diangenda. Tata ndangi biso tokovako tovatuma. Tumwene kiesekekelo nkonga se toyimbila mokembo wakuwa wao se tumwene kiesekekelo Enzenda zako zitusolwele kelevo makasi ngato afididi kantinge kwankenda otusolwele. Isuda koto sisiko Enkenda zako zitusonwele Kelevo makasenga twavididi Kantinge kwankenda otusolwele eisuda kotosisiko. Bamama batata nkunga wa mvu mnavua fundani mosi nkamavua imakumole mosi oh nakopesa bino ndoto moko nga nalotaki nakoloba yango liboso na kikongo na tongo nakendaki kosukola tokei kosukola ale najongi na ndako natali butu ezali kaka nakei na mbeto kasi ntango wana na kati na ndoto namoni cameleon ntango namoni cameleon abandi koyaka mwa mbangu esika ngai nazali nazalaka na eloko moko ya moke na maboko na ngai nabwakeli esika wana cameleon azalaki koya natali akomi mbisi kasi mbisi yango ekondi akomelaka sika ngai nazalaki te ale asi nalamuki ah likambo nini oyo nalali lisusu namoni batata moko ya kala nayibaki bango namoni bato ebele bambuta na bambuta na bambuta batia mpenza likita moko bazalaki ya monene kasi na kati na bato wana nayebi mwa bato bango nyonso bakufa namoni grand chef na biso mfumu Lutunu namoni ye namoni mfumu Nkuwu namoni mfumu Matuba ya Ndunga na bamfumu yo nyonso tu ya kala namoni bango bavwandi babengi ngai balobi ete tozali na likambo ya koloba na yo ah likambo te nakei kuna esika bango bazalaki likita kasi namoni esika wana epesaka ngai mawa bapesi ngai kiti ndenge bamama bakovandaka na kikuku pamba te bazali na kiti mosusu kuna te kiti oyo bamama bakovandaka na kikuku ale bapesi ngai mpe kiti wana ngai mpe navwandi namoni bamutu mutu oyo ya kalakala mpenza oyo nayibaki na 1922 1923 ti nakokenda na ngai na kalasi na boma kasi ntango bango baye bango nyonso bavwandi liboso na ngai na kiti oyo bapesi ngai namoni nde kilo na ngai ezali mwa mingi kiti wana ebandi kotengama kasi esikasika balobi eh, eh, eh. Bapesa ye kiti mosusu bakamati kiti moko ya ndenge wana kaka ale navwandi sikasikawa ndenge tokosalaka na bankoko bankoko na biso soko bavwandi esika balingi koloba likambo soko baya koloba na motu bakosalaka ndenge na bango ya bonkoko sikasikawa bapesi tata moko maluba maluba wana masali ngai pasi ngai namonaka bato wana na ndoto te soko nakanisi mfumu Lutunu mbala ya liboso namoni ye na ndoto mfumu Nkuwu namoni ye na bakonzi nyonso nabosani bankumbu kasi nayibi bango na elongi mpona nini namonaki bango. Awa na mboka na biso na Ngombe Kinsuka, ntango bazalaki kobengama na leta, bakonzi nyonso tu wana nayibi bango, namoni bango solo likita na bango ezalaki monene. Makambo bayelaki ngai esali ngai pasi. Nkunga se tuyimbila. Nkunga se tuyimbila mokembo wakuwa wao se tumwene kiesekekilo Inkenda zako zitusolwele kelevo makase ngatuavididi kansinge kwankenda utusololwe Isoda kwotusisiko Ikenda zako zitusolwele kelevo makase ngatwavididi kansinge kwankenda otusolwele Isoda kotosisi. Bamame batata nkunga yimbila kati yimbila amyo kati kati zaba kuti nsasa lyamuko mono futi kuna mona ne bantu bampila yina munkya titre nkibina bisongele ensamu wampila yina bamama batata tuvungu kange zayi katwakala koto bantu ko bampangi katwakala koto bantu ko kansi mfumu kwankenda utusolole ah. Twavangulwa muna kifwanifwani keyani kibeni tuvange muntu muna kifwanifwani kieto kansi bubundyo beto twavila bwetu fo tuvililana meso mayani mambo mana mama nene bamama ye batata tuvunguke zai tuvunguke zai anafulukina nga tukala fyote mayindu nkya nsamu wuna nsamu moso unene bamama batata katwakala bantu ko katwakala bantu ko katuba nani tuba bibulu bamundele mukutusakanana batoma tavo benolo bamakaku orke betu katuba bakaku ko makaku kalendi kitu ka muntu ko ndo bamakaku twakala bosi kusentu tukitukidi bantu nkatu baportugais bo batelenge vo ndombe ngana kufuidi ko kulendi kalangangu ko baportugais bazalaki na liluba mbala na mbala o yo muntu mwindu soko okufi nanu te okoki kozala mayele te kabobo nkunga ya niveau mfumu Yesu nkwankhenda wele kutusolola ah bamama batata tukale ngangu kwenda tutakwenda tuzala kujunga lisusu nsima te tojunga lisusu nsima te. Tozali kokende, tokokutana kaka na likambo. Bamama ye batata mukwenda twena katutavutuka diakamanimako mwana nleke ubye mwana fyoti buna kawutukili kaleni vutuka diakamuna vumukya ngudyaniko kadi leni lendakana diakako muntu wutukidi imeni salukeno kafoti kula bamama tukula batata tukula tojunga lisusu na libumu na mama te moyen te tosi tobutami tokenda kaka liboso fo tozala mayele. Konsondio na vwezanga ngunza mvolozi vilake vilake mona moyoko Konsondio na vwezanga ngunza mvolozi vilake vilake mona moyoko Enkenda zakuzitusolwele kelevo makasenga twavidede kansingenkwankenda otusolwele eyisoda kotosisiko enkenda zako zituso kelevo makasenga twavidede kansinge kwankenda otusolwele eyisoda kotosisi batata bamama kizole kulutoka na sako bajene bajene yemilanga nzembo oyo nga na koyemilisaka bino mbala na mbala nkunga una kabayimbela mphokole. Kusamba Mnankomba seye mwana mwanda velela Nzambi eto kalebe eto Nzambi eto Nzambi eto Yendele nkangwaku Yendele nkangwaku Mphela kanuza zingi zikalama na beto bantu Fuile nkangwa kwenkhenda Bona kututeka nima katulende kilendako Kadi zitutugeni kinene Mfumu lutunu pweka fatumonekana muna nthangu yayi Mvume mphile nakafuila Uno kyaki kafatumoneka Jamuna kyami mphasi Emwana eto bweyindu ni mubeto Kansi beto tasala katuteto visako Akyadi Tata Nzambi fuile bana bakonkhenda Kani kutuvo mvwezolo zakala Kani kutuvo mphasi zakala Bawo batina Entoka na suzaleta Uno kyaki bafuti mono sompasa mbile yina tata Dodokolo Utufuile nkhenda Kani muna mambote makaka mabavanga Fuile bana bakonkhenda Dodokolo batela masa Tata Nzambi mfumo wetu Yesu Kristu Tata mwanda kadi nkhenda zakuza tusolola torokolo yindile nkangu wuna Tata Nzambi mfumo wetu Yesu Kristu yandale bana bako bawo bana daka bana kwani kadi mabavanga mamenge kabavisako Nzambi ami ubafuile nkhenda ngika kai liberateur ebeto nani lenda kutuvovela na ntwala sei voka ngeyeko vovele nkangwa kuuna kani kutuvo mpasi zakala Tata ubafuile nkhenda kadi kiovu kina badidingi bubu yindiri mubeto ketomana ko tukake mpasi Nzambi ami Nzambi ami yamulile bana bako bana kwani kabaza badi bavangako to kamna lombu kyakele 8 avril 1985 fuile bana bako nkhenda muntu andombe fumu Nzambi utuvisisa kaka kaningisa kutufungile makasi mayokele nthangu ngatwa mana mvimba kansi nge utufuilile nkhenda wele kututombola muna mabulie muna mayenga Nzambi ami utufuike lulendo yowisa yandale nkangwa kuuna bana bangeye kaka. Mana mavanga mamuna ntango mpela yina. Babingi bena muna buka kina. Wonga wankanda mundele. Bavange mpasi kwa bantu. Tata kubafungila makasiko. Ngewene lendo wisa wana yetu. Yanzala nkangwa kubatombola. Kubafuila kakankhende seto kuzulu. Ndakubatombola na uma mphela yina. Ensambo za mfumo wetu Yesu Kristu yezola kwa nzambo aseto yontwada vumu nikia mwanda velembo la okala yebetu ya muvu ya mvu. Amen. Onkumbu ya tata, onkumbu ya mwana, onkumbu ya elimu santo. Ba papa, ba mama, ngai kulela na ngai kuzalaka mosika te. Soko namoni bato ya ndenge wana baza komona lisusu mpasi ntina mokolo malelo epesi ngai mawa. Ndenge bango basengelaki ngai. Papa okanisi nini mpo na biso? Biso mpasi eleki. Likambo wana esali ngai mpasi papa. Esali ngai mpasi. Sikasika oyo ozali kokanisa nini? Question wana bapesaki ngai epesi ngai mawa. Yango wana namona bato ya ndenge wana, bambuta mutu ya ndenge wana basali komonaka lisusu mpasi. Makambo mosusu nakoki kobimisa yango awa te. Esalaki bango bazalaki kobanga. Yango wana nde nawoki mawa. Bazalaki kobanga pression ya l'Etat. Donc basalaki makambo mosusu oyo ekokaka kosalama na bato te. Kasi babangaki. Na ntina na kobanga na bango, yango wana nde ekamati bango, etie bango esika wana akuti bango. Solo epesi nga mawa. Yango wana Nzambe akokosaka te. Banzembo ya kala wana, nzembo ya sika, yango wana nga naleleli mpo na bango, mpo na ntina na nzembo oyo nga nayebisi na ba jeune. Naleli mingi mpo na bango, nakanisi bato wana. Na biso mpe mosusu tozali awa, tozali na mabunga ebele ekopesaka ngai mawa. Na ntango na biso tozali nde makambo ya mabe ekokomona lisusu te. Nalobaki yango na Brazzaville. Biso tokowokaka sango Adam et Ève bavwandaki na paradis terrestre. Paradis terrestre wana ezali na mabele, kasi yango ezali wapi? Kasi banda ntango oyo baoyo bayaki nsima na Adam et Ève, tokoyebaka lisusu te paradis terrestre wana ezali wapi. Pamba te kuna balobaka ete mpasi ezalaki te. Pamba te kuna bato na kobunda bazali te. Bato na moyibi bakoki kozala te. Bato na songisongi bakoki kozala te. Bato na ekobo bazalaki te. Kasi mbuka yango ekenda wapi? Ekendaki na likolo ou bien ezali kaka awa na mabele? Yango wana tozali kolukaka nzela. Tozali koluka nzela yo na ngai po ete tomona lisusu mbuka wana. Ezalaka na likolo te, kasi ezalaki awa na si, paradis terrestre. Matuna, Muntu mwindu alongwa wapi? Soko ndenge bateyaki bisu na mokolo oyo le 6 avril, naokaki tata Nzinga ndenge ateyaki bisu. Ngai nakokabala lisusu mundele na mutu mwindu te, pamba te bazali kaka bana na ngai. Nakokabala lisusu mutu mwindu na mutu ya jaune te, ou bien na baoyo babengami ba indien, bato ya motani. Tokokamola bango lisusu te, bazali kaka bana na ngai, c'est-à-dire bana na yo, bana na biso. Yango wana namoni batata wana na mpasi, na ndenge bavwandeli na esika ndenge wana. Bango batuni, kasi yo ozali kokanisa nini mpo na biso? Tala nano ndenge biso tozali, tala mpasi. Tobangaki makambo mosusu na kokoloba te. Batata na bamama, yango wana ngai naleli na nzembo oyo bajeune bayembi. Naleli nakolelaka mingi soko nakanisi makambo mosusu. Ngai nakomaki lokola mwana mwasi, mai na ngai na miso makozalaka makasi te. Mpona nini? Namoni ndenge bobandeli ya pasi ezalaki. Sikasika namona batata wana bazali komona ti lelo mpasi, e namona mpe na kati na bino mingi basali lisusu na mpasi, nakoki kosepela te. Yango wana ntango mosusu kasi papa lokola mwana moke kolela kaka, or ke makambo makolelesaka ngai. Ngai nazali na mauwa mingi na moninga. Ngai nalingi nde bolanda matambi na ngai, bozala mawa mingi na baninga. Boloba kaka nde papa moto azala mawa, kasi biso mawa mazali te. Okamati moto likambo libela, ngai nakokoka te. Osali likambo, osengi bolimbisi, nalimbisi. Malamu nde bokamata motima na ngai mpo ate tobongisa mokili wana ebungaki, tokenda kokutana na yango. Ngai nalingi nde tokóma na mokili wana, paradis terrestre ekozala ezali yango na mabele. Tolongi kuna, tokei esika na ye ya seko, Yelusalemi. Tomonaka yango awa, esika mosusu te. Tomonaki oyo bamonaki yango, tozali tokofi te. Donc bapapa na bamama, ya solo makambo bino bolobi, napesi merci, kasi naleli mpo na bato wana na ntina bango baza lisusu esika wana. Ezali ngai mpasi, ezali babangaki ndenge balobeli. Namoni bato ebele, kasi namoni mfumu Lutunu na mfumu Nkuu na papa Matuba awa. Bajeune oye, paradis terrestre yango eza wapi e? Yango oyo, eh? Tala lelo oyo na ngonga ya papa Simon Kimbangu Kiangani, Mvuala Lulendo eza pai na ye, kasi tala kaka likambo ndenge ezali koleka. Biso bato ya kala tozokoka koteya te bana oyo baza kobotama sikoyo. Makambo yango oyo eyaki kose répéter na 1989. Na 89, ntango kolela wana ezalaki, tokotaki mausolée. Esika wana nde papa Simon Kimbangu Kiangani akutaka na Tshikapa aye kokota, ndenge papa Mfumu Alonga alobaka ete na 89 wana oyo, ndenge boza kocomprendre te likambo, fuka tosenga pa ya ye moko tata. Yango tomonanaki na bambuta na ntango na ntango toboyaki kolongola sapatu, tokɔtaka na mausolée biso nyonso po ete tosenga bolimbisi na likambo wana tobimisaki koloba ete toboyi kolongola sapatu. Ndenge matei tosengaka na bapapa ke bayebisa biso mokolo wana soki ekomi pene po ete tolongola basauve. Na ntango wana eke bazokoka kosenga bolimbisi te. Ntango papa Mfumu Alongo, papa limbisi te, ntango papa Mfumu Alongo, papa Diangenda afandi na kiti na ye ya bokonzi, toyoki malamu ke kiti wana ekokanaki na ye te, oyo ebukanaki wana. Mpo na nini batiaki ye na kiti na ye? Donc babosanaki te si akoma mokonzi ya bule. Eza boye te? Toyoki yango malamu, toyoki yango malamu. Tozala te eke ntango tokokóma kuna sikoyo, toza kozelaka tata Molimo Santu, papa Simon Kimbangu Kiangani, tozosenga ye lisusu ke alimbisa biso. Ye azoloba kuna na bawei, bolimbisi ezalaka te. Eza boye te? Ntango toza kovivre, ntango wana neti fo tosenga bolimbisi. Bakonzi ye ya papa Diake na lobeke bazalaki bakonzi minene minene, bazalaki bakonzi minene minene. Préparation na biso baza kosala biso, ndenge papa Diangenda alobeli yango, toza kokanisa ke paradis terrestre yango tokende kokuta yango na likolo kuna te. Esi eya, yango oyo alobi yango te, Yelusalemi Nkamba yango esi ekita. Biso tokomi ete Nkamba eloko etikala lisusu te. Tozoloba yango. Bango nde bazoloba, misusu bazoloba, me awa mpe misusu mpe toza koloba yango na ntango toza kosala makambo oyo esengeli te na kati na Yelusalemi. Me papa Diangenda toyoki malamu, alelaka mpo na biso ba jeune ba accompagner biso na kolela. Papa Diangenda accompagner biso na kolela na mabe na biso toza kosala. Mpo na nini? Biso nde batieli motema. Totala ndenge lelo oyo biso ba jeune tokomisi lingomba soki ndenge nini wana. Kasi batata bapesaki bilaka, bapesaki bilaka, maloba oyo bango balobaki toza kobosana yango te, toza korepete yango ntango nyonso. Na 5 mois na ndenge nalobeli yango, ntango tosengaka bolimisi, toleli toleli, milimo ezwami kuna. Ma milimo wana ezwamaki po ete papa Simon Kimbangu abima na kati na mausolée aya kokonsole biso. Sima papa Mfumu Alongo, papa Dangela ye moko alobi ete boza na chance, tata ye wana akomi. Nzoka nde kokoma na ye awa, ntango ayokaki mbela, azalaki kuna na Tshikapa. Monsieur Mendes azwili ye petit porteur ti na Kinshasa. Kinshasa aye na Monkoto, papa bango nyonso baza na Nkamba. Chauffeur moko azalaki wana, papa ayebisi ye ke nazokende Nkamba, papa fo ozokende Nkamba. Ye ayebisi ye ke nakokende lelo te, nakokende lobi. Aboyaki komema ye. Sikoyo chauffeur wana, ntango papa Simon alongweka na Monkoto wana, mbala moko ye chauffeur yango mpe ezwi mpe nzela, aye tout droit ti na Nkamba. Kokoma azokoma na Nkamba, amona papa Simon Kimbangu Kiangani na premier poste, ye wana azokokota. Papa ezalaki ndenge wana, papa andimi. Donc atali ye kaka na miso, mwaye aloba na ye eza te. Ah, ye chauffeur yango akamwa, ngai naza na motuka ya mbangu, me heure nini ye ake na parking aluka camion naya kokoma awa, nazwi mpe nasali mpe bascale te, naye kaka tout droit, me naye kokuta mpe esika mosusu te na premier poste. Ah, mbala moko ye chauffeur le temps azobaluka boye aya awa na ndako ya papa Mfumu Alongo, papa Simon Kimbangu Kiangani amati ne ba marche ya escalier mba, mbala moko akomi na porte ya mausolée. Akomi na porte ya mausolée, papa Mfumu Alongo, papa Daniel alobi, ah, boza na chance, tata akomi. Na oyo banda kozwa mampeve, siko mpeve eleki po tata akomi. Batala boye papa Simon Kimbangu Kiangani. Biso tokanisaki peut-être que papa Simon Kimbangu akobimela na kati na mausolée. Papa Diangenda alobi boza na chance, papa aye ye mpe moto ayaki kopesa fleur oyo bapapa bakitisaki motema, balimisi biso na ntango wana. Ndenge tozoloba boye, ba jeune Koreki, bamama Clément bayebi très bien. Kokanisa mpe na 1960 bozongi ya nzoto ya papa Simon Kimbangu awa na Nkamba, balobi ete koko ya liboso ye moto akopesaka fleur mpe akoyamba koko na ye. Bakoko mosusu bazalaki, kasi papa Simon Kimbangu Kiangani na ntango wana azalaki na 9 ans, ye nde bapesaka bouquet de fleurs, ayambelaka ye wana na rond point oyo eza kote ya cabine, na rond point ibuna, papa andimi na ye. 9 ans, 9 ans. Donc si toyoki mingi, voilà lulendo wana na 5 mois, papa Mfumu Alongo, papa Diangienda apesaka biso explication. Bamindele basalaki manso po ete babotola mvala lulendo wana. Na tango wana ezalaki na maboko ya papa Thomas Tuvumana. Ezalaka na maboko na ye na papa Thomas Tuvuma na Lokengo. Basalaki manso, bapesi ye mbongo ebele, bazwi bakei, bamemili ye basoda, batikali kobeta ye, mais soki bazwi yango kaka bakei, bakokoma kutu na mai ya tombe te, place azwilaka baptême, yango moko ezongi na yango esika ekozalaka. Bango ntango bakosutuka boye, ah, donc basalaka manso. Ntango musée efongwami awa na l'an 2021, mundele moko ayaki asalaki 3 jours awa. Basuka ye kotubela, est-ce que je ne peux pas, vous, vous pouvez pas me donner cette opportunité de toucher ne fût-ce que toucher le voilà lulendo. Oh. Ngeye kute kuja sosela, misete kuja sosela. Ah, mais ces trucs, c'est cherché depuis 1921. On les cherche et puis on ne connaît même pas. Nous, nous connaissons seulement la forme, selon le livre. La forme, nous connaissons selon le livre. Mais voir comme ça, là, toucher, jamais. Est-ce que ça existe encore? Benge uzibia sosa ko musée, quoi maman sosa ki so mon ami. Na ouverture ya musée. Ah, salaki manso mundele wana azalaki pe portugais. Asalaki manso po ete atambola tambola parfois si totiaki yango kuna. Mais moyen te. Mais lelo oyo eza ndenge ba papa de Gaulle na papa Elebe balobeli yango, eza na maboko ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Diangienda alobelaki yango na 5 mois. Ba mindele batunganaki kosimba na maboko, basimbaki mais kokoma kaka quelque part ebungi bango, bakokaki te. Yango oyo bakolo na tango wana bakanisaki ke papa Diangienda akoka te, aza mwana moke, ye te mutu aza na yango, kasi bake kosutuka kuna na kuna na baweyi, baye kobondela papa Diangienda. Biso nyonso tolandi malamu esika wana, tozala mayele mpona deuxième message tokolobela oyo papa alobaki lobi. Banda 1959 bapapa balobaki ete lingomba ya tata Simon Kimbangu ezali apolitique, tokoki kosala politique te. Awa motungisi elekaki na papa Diangienda, toyoka ye moko ndenge nini apeselaki nzela na likambo oyo ya apolitique, tokoki kosala politique te. Toyoka yango epai na ye moko papa Diangienda. Likambo nalingi kolobela liboso yango oyo. Afrique, Afrique, bino nyonso bosi boyibi ete ezali berceau de l'humanité, c'est-à-dire mutu nyonso tout alongwaki awa na kati na Afrique, azala mondele, azala mutu ya peau rouge, azala jaune, na biso bato mwindo tolongwaki awa na kati na Afrique. Bamama na batata, solo soko nzutu na ngai esalaki nga derangement te, nazalaki na masolo ebele po ate na avertir bino ndenge nini tokoki kotambola. Bapapa, ntango oyo ezali ntango na yo. Mokili mozali kobongwana. Eske bino bolingi nde totikala bele boye? C'est-à-dire, nakoloba na bino likambo moko sikasikawa, ah, baparti politiki ekomi mingi na mboka na biso. Biso banda 1962 nalobaki lingomba na biso ezali apolitique, lingomba na biso ezali apolitique, c'est-à-dire ntango ezalaki nde parti moko, nakoti na parti wana, kasi ndenge ekomi mingi ngai ekomi na ngai pasi, pamba te soko nakoti na parti wana ekuna baninga kuna ekomi na bango pasi. Donc wana ezali mokumba na ngai te. Na bino bandimi, napekisi ngai motu te, ah, yo okokota na parti te. Kota na parti oyo olingi, kasi osala mayele, osala attention, okenda komikotela komikotela te. Bamosusu bakozala wana bake kotunga, ah, oyo azali famille na ngai, malamu nde tozosala parti. Tozala mayele esika wana. Ngai napekisi ngai mondimi te nde ah, kokota na parti wana te, kasi sala, zala na mayele ndenge balobaka na Kikongo, mana longwe ngangwe wana ko ezako. Bino moko bosi boyibi banda le 30 juin 1960, bato bamoni makambo ebele, balobi makambo ebele mpo na Diangienda. Me soki totali na molongo na bato oyo batamboli mpo ate bazala batambolisi bakimbangisi, bomonaki bango ebele, eh? Eh? Bazalaki boni? Soko banda le 30 juin 1960 ti et le 24 avril 1990, tozalaki na bato mine mine kaka bato bazwaki baposte ya commissaire d'État mine depuis le 30 juin 1960. Kasi bato bakolobaka nini? Bino moko bosi boyibi, bokoyokaka soko bokoyokaka te. Donc esika wana bozala mayele, toyokani eh? Nakokana ngai mosika te, soko Nzambe apesi biso nzela nde. Likambo mosusu nalingi kolobela, nalobilaki yango banda kala. Eh, napesaka bino nzela moto na motu akɔta na parti politique oyo elingi ye. Ngai naboyesaka motu te, natindaki mpe motu te nde kenda kuna, pamba te nasi nayibi ete tozali libre. Soko nakei soit na Bazaire, bazali na parti oyo bango bazali, eh bien ngai nake koboya te nde akenda kofinga moninga oyo, pamba te azalaka na parti na ye te. Kasi ndenge namoni nini epesi ngai mawa, soko toye awa, toye na culte ya Nzambe, ezali te soko tokei pembeni tobandi kotongana, tobandi koloba makambo matali parti na biso. Eh, eh. Wana pardon batata, pardon bapapa, wana bolingi kodivise lingomba na biso. Toka bwana, toka bwana, wana ezali mosala mwa Satana. Malamu nde tozala motu moko, tobimi libanda, motu na motu akei esika ye asalelaka. Kasi ezali te nde tobanda koswanaka, tobandaka kokumana mikanda, tobanda kopesaka matei. Eh, eh, ezali dangereux wana, kodivise lingomba na biso. Biso tolingi nde tokabwana te, tozala un, po ate mokolo wana eh, topesa eloko moko na Nzambe Tata na Nkolo Yesu na Elimo Santu. Ezali boye te? Kimbangisi oye! Donc esika wana bapapa, bamama, nasengi na bino, bino batata bozali na baparti, nasengi na bino unité. Likambo na bino, soko bozali kuna esika na bino, bosala badiscussion na bino kuna, me soko bokumi awa, solo tolakisa ete tozali uni na kati na ndako. Pamba te namoni famille moko, nakanisi baza na baparti misato, famille moko, kasi namoni mokolo mosusu bango nyonso bazali esika moko. Baye koloba na ngai nde papa, ngai nazalaka na parti boyo, soko tozali kuna tokoyokanaka te, me soko tokomi na ndako, eh, eh, wana etali biso te, wana bango bato na mokili, ekasi yo mwana ndako. Donc banda lelo, solo pardon, pardon, nasengi bino, mokolo mosusu nakofukama na bino na esika wana. Vraiment toyingilisa makambo ya parti politique na kati na lingomba na biso te. Napesaka liberté, zala na yo esika nyonso to yo olingi, likambo te, me koboya moninga na yo te, kotiela ye nkaka te. Lobanda koswanaka, lobandaka koloba na makambo oyo makoki te, eh, eh, ezali mabe. Bato oyo bayaka kotalaka biso ndenge makambo namonaki na journal mokolo wana, or oyo balobi, kasi moto wana asalaki yango azalaki na kati na ndako na yo te, na kati na ndako na ngai ndenge nini wana? Me ye mpe azalaka kimbangiso, ye moto apesi biso information wana, esali nga mpasi. Ekoki kosalama ndenge wana te, tokabwana te bana papa Simon Kimbangu, tokabwana te bana papa Simon Kimbangu, totambola elongo, tokanisa te ah, tika esika wana soko ah, esika sika tokanda kolobana la verité. Oui, soko bozali na bino esika moko, ntango bosalaka badiscussion na bino, ah, bosala etalage ya bino ndenge eh, kuna baposition bosi bozwa bozwa soko ndenge nini, kasi awa na kati na ngumba, pardon, tosololaka makambo wana te, tosalaka mpe propagande na biso na kati na ndako ya Nzambe te, ezali mabe. Wana tolandi ndenge papa Mfuma Longa alobelaki yango papa Liangenda lobi na bosengi ya bolimbisi na bandeko na biso ba musicien. Papa alobelaki yango mpe ke lingomba ezali apolitique. Tolandi malamu, papa Liangenda azalaki contre eke lingomba tokabwana, tozala kaka uni. Kasi lelo oyo soki totali maye oyo mazali koleka, papa aza kopekisa, me biso tozali komona eke generation mosusu tokotisi kokabwana na kati na lingomba. Oyoki pardon, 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 papa Liangenda ndenge asengelaki yango. Yango biso tozali koreprendre bamessage nyonso batata oyo bapapa ndenge bateyaki biso, oyo ezali eke bapapa batindaki biso yango oyo tosalela, oyo bapekisaki biso tokoki mpe kondima yango te. Yango toza koreprendre bamessage nyonso papa mpe mpona koloba lobi topesaki promesse eke biso tokopesa 3 tonnes ya masango kuna na Lutendele. Ndenge nazoloba boye, 3 tonnes ya masango esi ekoti na Lutendele, oyo ya biso ya bato ya Nkamba, ya biso ya bato ya Nkamba. Na moke moke ndenge tozosalaka babilanga, totie bilanga mosusu awa na kati ya Nkamba, mosusu na Mbanza Ngungu, mosusu na Malembe Malembe kuna na Kimvula. Tozosalela ndenge wana. Soki papa olobi kaka oyo, tokotala esika tosali kuna na mpe na Mayombe na bafleuve, tosali mpe masango ebele bisika nyonso wana. Awa toza na 50 hectare na kati ya Nkamba oyo na Malembe Malembe. Donc na 50 hectares, papa, wana on peut récolter à peu près 1000 sacs. Soki mpe ofuli na ndenge na yo papa, même 2000 okomisa yango kaka. Oyo wana toza komona, on dirait liseki, oyo toloni na Kungu awa na bandeko na biso bavolontaire ya Équateur, bandeko na biso bavolontaire ya Kimvula, toloni jeteki dirigeant bisika nyonso tozotia loso na masango, toza kocombine. Donc yango wana papa mpona message tozalaki nango mpona lelo. Mpe papa na ye kobakisa likambo ndenge otindi ngai, papa alobili likambo ya ijiki. Donc ekomi ya monde entier, ezala Europe, États-Unis, Asie, partout, ndenge papa asengi biso ijiki. Donc biso bajeune, valeur ya 50 $ to 50 €. Donc esalami na deux tranches. Na fin ya mois de février tosali premier versement, mpe na fin ya mois de mars tosali deuxième versement, po ete papa osala likambo na yo ndenge oza kosengela yango. Epe kado wana eza prévu mpona likambo wana, tokopresente yango biso ya ijiki na le 6 avril awa na Nkamba, cadeau wana ijiki tozali ko preparer mpona tata mokonzi ya bule. Donc 50 euros, donc ijiki ya monde entier mpe soit 5. Ya solo, ya solo, ndenge tolobaka, ndoto wana esalaki ye pasi, alelaki. Na 85 nayebi te, papa Mpanzu Mpaka azali awa, crise ezalaki na Mayombe. O crise ezalaki, pasi ezalaki na Mayombe, ezalaki nini? Sécheresse, hein? Eh. Ngai nazalaki na ndako na yo, no? Ah. Merci papa. Oyo pasteur ozalaki na ye kuna, ayaka na Nkamba, alelaka na miso ya papa. Ozoyeba lisusu? Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Mosantu, eh, azalaki na ndako, nayebi papa. Oyebi, hein? Ingete papa. Nini ezalaki kuna na Mayombe? Mayombe kuna, crise ezalaki makasi, mbula ezalaki kobeta te. Eh bien, pasi ekomaki kuna, moyen bato base développer ezali te. Yango wana sécheresse wana ememaki problème ya kwashiorkor. Kwashiorkor eyelaki bana bato vraiment pasi ezalaki, jusqu'à ce que gouvernement apesaki ordre ya kopesa bato babrigor. Yango nde ezalaki kokabolama, nde esungaki mwa moke na nguya na Nzambe, bato bamonaki.